Elanga ye olukaki ya kozwa biloko yango yango oyo bablouson. Ezala mpasi mingi mpo naza artiste congolais. À part bongo, aza frère na nga, akozwa ngo na basens na mabe te. Barankine mo ya intel kuna, subai na mire intel kuna, naolinga mina okotanga mingi te. Mais à part wana, bon, Patrick Beckham, naza nanga toujours artiste, nazo continue kozala toujours poli mpe éducation palin mpe ekontaka ate wana nga te. Balamba mwelo na bulambala elie bango trasaka makala ya ya deremorka nkoni, bazokoka te, bazonionga oyo kotutana tutana tutana tu, ata na bakuzu tokoma kotutana ye mbanza lemba matete koloba te. De Banza London TV avec De Bruno Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original. C'est un réel plaisir de savoir que vous êtes nombreux devant vos postes téléviseurs de suivre votre émission Notre Art. Une émission qui fait partie, hein, de la partie musicale, puis comédie. Tometaka un peu kosola na artiste et musicien, artiste et comédien, par rapport à actualité nyonso ekomelaka biso, puis bacarrière na bango, mosala na bango, tomekaka un peu kosola yango ka. Ah, je vous dis bonjour, bonsoir et selon l'heure à laquelle vraiment bokolanda émission oyo. Aujourd'hui, je suis pas seul sur mon plateau, je suis accompagné avec un artiste, un musicien. Lui, c'est qui? Lui, c'est Patrick Beckham, l'œil du maître, l'œil de l'homme, balobi leader ya balechancé nyonso. Tokomeka mpe kodévelopper na ye e makambo ebele, tokotouche baactualité nyonso ezocircule na terrain ya musical yango. Et je tiens d'abord à vous demander de vous abonner massivement dans notre chaîne pour que vous ratez information moko te. Ngai ya bino tonton Hervé, je suis là toujours. Merci à vous, Patuziko, papa Neliziko, Zik Savango. Merci à notre DG, clin d'œil à vous. Merci à maman Suzizo, la maman à Mourinho depuis Belgique. Merci à maman Pasteur Françoise Vangou depuis Paris, Église La Flamme du Feu. Tous les enfants de la Flamme du Feu, je vous salue. Merci na Lily de moi depuis Suisse, Lily, clin d'œil à toi. Merci aussi à vous, mon vieux Sam Nkoukou le nécessaire, Sam Nkoukou le nécessaire, Sam Nkoukou le nécessaire. D'abord, encore trois fois parce que la radio, le Père, le Fils et le Saint-Esprit, mon thème, maman aimé Nkoukou, moi ça m'a poussé, mon poussé à Talo. Merci à tous les amis de Tonton Hervé. Merci aussi à vous, Denis Merveille, derrière la caméra. Si tu veux même langage avec moi, Fongolanga déjà, na pesa invité nanga Yalelo Mbote. Je suis avec lui. Cam, bonjour les. Bonjour, tonton Hervé. Bonne santé. Ouais, santé bien, on avait un peu grippé, mais ça va. Ça va, bah, Oui, ça va. Elanga ngo kaka nde ezobeta. Elanga, elanga ye. Ah, wana ngo ebimisa surpris. Donc elanga Ya yo na ezalaka ça. pe, mais si ça wana ngo mwa pe écrit mo ebimi wana. Elanga ye, elanga ye olukaki ya kozwa biloko yango yango oyo bablouson. Émission Ba ebandi déjà jogging. bien, hein, ba blouson, ba jogging. Na ba chapeau nyonso. Na ba chapeau, elanga ye elukaki ya kozwa. Ça, c'est bien. J'aime lui, hein. So na osala émission nazaka vraiment na bien nanga. Lei. Tout le bien non à faire dans nos concerts chez Temba, il était qui vraiment bien. C'était comment tant que vraiment population à chaque temps aux autres événements bazoya pour répondre à l'invitation aux autres ça. En tout cas, merci d'abord. Merci d'abord fanatique tout, il y a la bonne musique là mélomane. En tout cas, naza flatté, naza nazanga makambo koloba. Moni Patrick Beckham naza nazo comme ça une année presque ya carrière, bana na bandi carrière solo. Seul donc na sans maestro on a dans ba 6 mois. Mais avec 500 nyonso là, na ba une année déjà. Oh bana na seul bon mais so on a lancé un message bato bazoya na mega ko lancer en Angola, bato bayaki ba soutenir ngai, merci na bana tu Angola. Et si na zongi suki na lancer on a concert na biso Bandal, na betaki na festival Loenge na Bandal wana, en tout cas bato bayaki ebele, merci na bango. Nabiki bon, lokola to na ville, to na Chentemba, to cha 20 $, to mekana to ta ba fan so ba roya. Ba roya. Na no risqué kuna bia concert on a ko filmer ngo te, mais ba ye wana na plaisir à filmer, bato bayaki ebele. Merci na ba fanatique tout, merci na ba mélomane tout, donc naza fier ya kozala artiste na bino, voilà. Mais tokotaka pe kamba mo na concert yango wana, apparemment concert yango mpe elukeli yo susu makambo. Elukeli yo makambo entre yo na frère na yo bi na filet. Parce que yo lekaki na RTG ya dimanche pas Fifi Siwa, ye c'était privé leka na Kin 24 pas frère na confort na biso ya na biso Isaac Maï. Et Il était surpris quand ezalaka akoti déjà avandi na plateau, azozela po amata plateau, amona na télévision ya Kin 24 batie concert ya Patrick Beckham ya Chetemba. Balobi asiliki, abimi na kanda, asala mpe émission te mpo batie concert na yo. Ah bon? Ben oui. Naza informé sur yango te en fait, naza informé sur yango te, mais soki ekozala bongo ka kosilika mpo batie nzembo na nga na TV na place ifala yaleka émission, ezala mpasi mingi mpo naza artiste congolais. À part bongo, aza frère na nga, akozwa yango na basense na mabe te. Donc nayebi ke eza ta mosusu barumeur ya Kinshasa kaka, mais eza mpenza eza actualité te oyo tokofandela. Ya barumeur te, parce que oyebi ke ntongo osalaki émission na Fifi Siu, ayebisaki okende kuna, ntango baopose baquestion na téléphone et puis bafanatique bapose question moko ya bina file et puis babike Fifi ayebi soki aza na émission yo obeki. Ah, peut-être ata mosu akolanda conseil ekomela ye. Fifi abi te, olanda te parce que aza na émission na Isaac Mai dimanche. Le dimanche yango soki epai Isaac Mai alekaki te, cause ya concert ya Chetemba wana. Wana eza vertige ndenge esalaki plein to vertige ndenge elekaki bien, abanda kosatendre nango te. Osala boye mpo ani, Bekam? Nasala eloko te. Abi bolinga bobete 12 yoko moko moyoka makambo osala bato ba 12. Ah, nga nasala 12 nde nini? Nga na succès te, na na mbongo te. Oza na succès te? Na corrompre bato na nini? Oza na succès te? Nde balobaka. So oza na succès te, mais toya koluko te. Nde balobaka. En fait, ngai Patrick Beckham, elle est fier d'être villageois, fier d'être mon maestro, fils de grand prêtre Kyrios Kozarati. Bon retour déjà d'avance pour prêtre azonga la Kin le 15 oyo. En tout cas, naza pena mingi te wana. Tobeta masolo, obetela li to préparer album na biso Histoire. Bato bazozela yango mpenza, bato baza baopesa daa matoi. En plus, naza mikolo na oyekola sikoyo mwa banzembo ya français, oyebi kaka nayekola mpona kata histoire na nasala mwa métissage, mwa mélange ya bacouleur. Voilà. Donc nazokanisa nini nakolata na bastyle oyo ekoya sika la mpe topréparé générique febma, si tout va bien, febma na début octobre awa ou bien fin septembre na bacalcul oyo toza nango. Plus yango wana barancune moko ya intel kuna subai na mire intel kuna, naolinga mina okotanga mingi te. Apparemment yo mpo kokana no makambo. Si, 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 normalement. Ezalaka nini, éducation de base to eza kaka obangaka na yo? Ntango mosusu bandeko no bakolobelo mabe boye, ota soki olobi orépondre, ntango mosusu bakoyelo lisusu. Non, déjà balobaka mabe mpo na nga toujours. Ngai naza mpena nde sikoyo wana te. Moni babiso oyo totangi banchiki trop trop pena te, na concentrant na mipesa vie nanga mobimba na mosala oyo. Na soki lelo oyo na lupango nanga naza na mwa 3 4 voiture, soki lelo oyo nazwaka mwa mbongo asomba loso to nguba kolesa bapigeon na nga, c'est grâce à boulot oyo. Alors nalingaka koprotéger yango. En plus, na bandi carrière, naza na bato oyo bapesaka nga baconseil tous les jours, Marcelo Kavanda, baambassadeur Mwamba, napesi ye mbote kotala li. Donc bapesaka nga baconseil ke Bekam, il faut ozalaka droit, il faut ezala na barespect mpo carrière eza molai. Okosala succès lelo, après 2 ans obungi, bakomotuna okenda wapi. Okosala succès lobi, après 5 ans obungi. Siko fosala succès oumela ndenge bamaestro baumela, ndenge bakofi Olomide baumela bongo. Omoni mpena ke evi azalaka kaka le quadre, azalaka kaka akota na baben nyonso, génération tout vi adindaka na kati. C'est pas facile. Atikela alingaka bango. En fait, po okota so na ben wana to oumela na carrière bongo, c'est pas facile. Ezosenga mpenza obose dire, ezosenga mpena ozala droit, esenga mwa makambo ebele. Yango moni naza plus concentré sur yango. Mais à part wana, bon, Patrick Beckham naza nanga toujours artiste, nazo continue kozala toujours poli mpe éducation palin mpe ekontaka, éducation mpe ya groupe. Beckham, yo faut evitaka boye, yo nde bato balingelako, faut evitaka boye. Donc namipesa mpe mwa trop sur yango, donc voilà. Ça c'est bien, omipesa trop sur yango, parce que toyebi mpe bato ebele mpe bango mpe babandaka kaka na kimia na koloba malamu ya maestro, mais lelo bakóma baingrat epa maestro. Ekozala te ke lobilobi mpe Beckham bamoni epe achange maloba, akomi mpe koloba mabe mpona Fabrigas? Ah te, wana nga te, wana nga te. Ça c'est bien, wana yo te. Voilà, merci beaucoup, cher internaute. Beckham, tozolinga vana kipe pena makambo parce que yo tokozwa vraiment temps molai ya sola makambo na, mais totouche nano affaire parce que oza mpe parmi bamusicien basa parcours na bango mpe baleka kuna et pas Jésus de Nuance Ferre Gola oyo toyebi omonaki azalaki vraiment coincé quelque part, bakangaki ye par rapport ya makambo ekomelaki ye. Mais lobi déjà na 6 heures du matin ya Paris kuna azalaki libéré. Ferre Gola maintenant libéré après soki 2 mois quelque, soki semaine, aza libéré. Ntango oyokaki message wana ete so déjà ekomeli yo, esalaki yo ndenge nini tant que ex boss na yo? En tout cas, koyoka balibéré Jésus Jésus na biso mboka. Esalaki nga vraiment plaisir. Naza parmi bachanteur oyo bayembi mpe na nzembo moko tosalaki wana. Vie nanga selo scram tabenge ngai. Abesi ngai petit na ngai. Voix na naolinga yango trop mikolo. Nala posa toyemba nzembo moko wana babenge ngai. Ya beaucoup des artistes oyo bayembaki mpe nakutaki basalaki baintervention na bango, nga mpe nayaki kointervenir nde ezala kaka. En tout cas elekaki bien, elekaki bien na ndenge vie pa bimi libanda. En tout cas esali nga vraiment bien. Jésus de nuance Bataringi, donc aza parmi bameilleure voix na biso ya mboka, parmi baicône na baidole oyo Patrick Bekam mpe alandaka. En tout cas atoamisa album na ye Dynastie. Voilà. En tout cas esalaki mpasi. Album ebimi, après bakangi, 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 esalaki vraiment mpasi. Nga kutu dans nde nanga boye nazomisa kutu epe nawumeli déjà, mais so ta mosu nzembo moko ezomarche te, ota mibale emarche te, esalaka mpasi moko boye. Omonake pourquoi napesi bafane na ngai eloko bayambi yango te, eloka mwasi alambi damas, apesi mobali, mobali aboyi olia. En tout cas esalaka mpasi, mais bakanga sikoyo moto azomisa album na banzembo efandi te bongo, ezalaki vraiment mpasi. Mais gloire à Dieu, lokola balibéré déjà Jésus de nuance, nayebi ke tocontinue koconsommer Dynastie, donc voilà. Donc continue à consommer Dynastie. Patrick Beckham, affaire Maestro Fabregas, Héritier Watanabe. Rancune yango ya bango ekokende wapi? Yo oza mwana oyo ozalaka pembeni ya Maestro Fabregas, malgré peut-être pendant temps oyo bokutani vraiment te, mais oyebi ye vraiment moi bien parce que ozalaki na ye ensemble. Komona bango baguerre ebendana toujours makasi entre Héritier na Maestro Fabregas, tu peux dire ça, tu peux dire quoi par rapport ya rancune wana? Bon, ngai Patrick Beckham, soki nazonga sikoyo, naza réaliste. Soit au milieu. Naza réaliste. En fait na maestro aza père na biso. Président Héritier bauti ndako moko na obenge mpe papa mpo bauti bazauti palais moko, aza mpe papa mpo na nga. Ça c'est bien. En tout cas kokota mpena makambo yango plus ozala bien te, eza bien te. Mais oyo nga nayebi ke problème eza te, c'est la famille. Le linge sale se lave en famille. Donc baza famille. Lelo oyo nga akokota na bi te, maestro asalaki boye, lobi omoniki eza bongo te. Surtout en tant que grand garçon, natikala omona kote maestro alobi mabe ya président Héritier te, natikala omona mpe kote Goga moto na tembe alobi mabe ya maestro te. Donc kote wana naza nanga calme, natala ngo kaka lokola mwana batiele dessin animé na télé, atala sikoyo. Ata dessin animé. Atala, donc voilà. Mais mabe yango ebandaki par rapport à bafuite ya badanseuse ya village ntango bakendaki poto, bakimi kima, c'est trop dit, batikali na poto nde bamakambo wana eyaki kobima ke zemi ya Merveille, Héritier Wata, babiloko wana eutaki wana. Et puis maestro alobaki voice oyo filo apanzaki, abenga Héritier orchestre moke, baobeta na baespace ya mike. Guerre wana ebanda wana. Apparemment on dirait maestro moto abanda mabe nde mpe Héritier mpe akoma ozongisela ye yango. Yo yoka yango te? Bon, nayokaka masolo ya bavoice wana. Bon, na namipesaki mpenza mingi te sur yango mpo biso baartiste towana makambo mosusu tobetaka masolo, ekozala obeti lisolo na ndenge mosusu, bato amema na ndenge mosusu. Voilà. Donc yango nayebi ke kotenga nali lokola naza mpena mieux placé te sur ça. Donc ba soki eza basalaka, soki eza bongo, baprêtre batya na se, po lelo oyo nazokoso te parmi génération oyo toza proche nango eza bango. Ok, soki maestro asali eloko moko boye, Patrick Beckham fatala ntake l'œil de l'homme nakopie kote oyo. Soki moto na tembe asali eloko moko mpe ya bien, nakota, ah bon, nakopie mpe kote oyo. Soki koko na biso le roi de la forêt mpe basilaka te, azala toujours, asali boye, nafo nakopie. Donc kote wana nakozala mieux placé te mpo nazala nini, surtout na début ya carrière, nazolandela mpe mwa ebele maka mosusu, nazoyoka yango mpe nayoki yango, nabeti yango mpe kara bafali epupa kakipaka r moko r moko ezoyaka. Donc voilà, voilà. Ozalaki bloqué na ye? Oui. Eza ndeni? Ya kitoko. Déjà lelo na génération nde toza wana, eza mwa mpasi. Bango baza bato bakokumbela génération, bango bakoma koimpose. So apesi bino eloko, fo bozwa yango ndenge apeseli biso. Nde toalaka, so opesi eloko, fo loba fanatique ndenge nini, zwa ntango oyoka po comprendre. Biso toluka toprouve na musique ya Congo. Bango si baprouva, bango bakóma nde kopesa, akoimpose style ya sika oyo bino bwana yango te, apesi bino yango, bomesana nango. Bacongolais mikolo tokomi awa. En fait ye aza déjà icône, aza akorate déjà te, eza mwa mpasi. Tozomona yango ezomarche bien ndenge moko na père na biso maestro atomisa moellon. Moellon mpe ezokende bien, 3 millions de vues déjà namoni deux fois te, chef te. Donc balamba moellon na bulambala. Elie bango 300 makala ya ya de remorque nkoni bazokoka te bazonionga eh, balamba mwelo. Voilà, mwelo. Ça c'est bien, Begam. Ouais. Avant tout kota ma orchestre, est-ce que totobimisa Code de la route? Code de la route, ouais. Eza nzembo eza na terrain pour le moment. Et moi, extrait nango mokie mpona fanatique oyo asepela na Patrick Bekam comprendre. Nzambe esalata code de la route po bapieto na bamoure po baaccident eleki ye, banzoto ezotutana ye, baaccident eleki ye, tokomi kotutana ye, tutana tutana tu o Nzambe oyo kotutana tutana tutana tu ata na bakuzu tokoma kotutana ye, mbanza lemba matete koloba te, ozwaki nga shida oboyinga na leli na tie matanga, nzoka nazolela cercueil na kati ebembe eza te, balobaka la mort n'existe pas, aleke mbela nalingaka yo, nzoko olingaki nonga te nikonkai, nzoko olukaki kaka nzoto nzoto olinga ta. Ça c'est bien. Apparemment ozosiyemba vocal ya musicien na yo trop, eza ozopusa ye to yo moko osepela nango, oza fan ya vocal yango, parce que soki ozoyemba nzembo ozanga oyemba vocal wana te, c'est difficile. Omona musicien mpenza boye, leader moko boye, musicien asali vocal ya koma oyemba vocal na ye na baémission na ye. Bon, normalement ngai nanu naza fan na bamusicien na nga. Miso nga namonela bango na nayebi ke avec le temps, lokola groupe na biso Équipe d'avenir ebandi nango sika, avec le temps bakodécouvrir baartiste na nga. En fait baza na moko na moko aza na mwa port ne azoporte na groupe na biso, les chanceux du village. En tout cas, côté wana nazala mwa fier na bango. Dans ce musicien na ye, surtout soki dasi nayembisi ye e nazoyoka nzembo wana, en fait nakokoma mpe fan na ye. Donc so nayembi parti fo nayembele mpe wana eza Satellite bana mombele wana, artiste na bino Satellite ayembi na kati ya nzembo wana, bosoutenir ye, bopesa force. Omoni lelo oyo biso nga na Changwe, bana Chango mpe bapesaka force, bana partout bapesaka force. Donc bopesa force e osala bien mpo une équipe na biso ezala bien, voilà. Ça c'est bien, kozala leader aboye vraiment bazwi wapi, leader azopousse bana, azopousse bamusicien na ye bakende en avant. En tout cas, coup de chapeau à toi na initiative. Eza mpe parmi babiloko okopiaki epa maestro Fabregas, parce que azalaki so bino bozoyemba fo ntanga bakombo na bino. C'est ça qui esala bino mpe bastar avant, et vous étiez vraiment parmi baorchestre. So totie Ferrego là et puis totie Villanova, orchestre oyo bamusicien presque tout bayebanaki. Ezalaki vraiment des orchestres na misusu ezalaki na yango ya moko moko, mais oyo ezalaki vraiment équipe moko mpenza. Otangi okoki kota Ferre Gola, otangi bamusicien apart bavie na biso ya kala wana, bawera, bajibe, bakofi, na bagénération ya bamaestro Fabregas, bahéritier bao bayaki na nsima bango tout wana, vraiment c'était maestro Fabregas. Donc voilà, Bekam, aujourd'hui Bekam alala alamuki, abanda abimisa biso banzembo, mais ayo kosala eloko moko boye oyo etikali na mito ya bato des années, des années, ebanda kobeta des années, des années, bato babanda kobule oyo balobaka mpenza l'artiste ne meurt pas, ne meurt jamais. Baœuvre etikalaka, olese otiki mpenza empreinte moko eza spéciale oyo toyebi kaka deux personnes batiki ya biso ngo na Congo, papa Wemba mpe Gato Bivins, na banzembo ya bamama bayembela biso. Mais Bekam amemeli biso mpe Merci mama. Esalaka ngo ndenge nini oleka boye mama na ngai, ozonga boye mama na ngai, étant que yo moko initiateur na? En tout cas, tonton Hervé Lesai, merci pour la question boye. En fait, moi, Patrick Bekam, naza nazo naoka fier, naoka plaisir aza congolais. Lelo oyo nzembo wana Merci mama, nayembela yango bamama kaka, mais nzembo wana makambo esaleli nga déjà. Ah, laisse tomber. Nzembo wana kobima nango boye 2 mois kaka, motu moko babengi ngai, nakende Dubai, akabeli nga car. Ça c'est bien. Akabeli nga car mpona nzembo yango. Nzembo yango kaka navandi 3 jours passé awa, bato obenga nga, bakabeli ngai 4 parcelles, bakota banini ya ba Samedi nayebi jour yango okendaki. Bakabeli nga 4 parcelles, bakoto en tout cas bakoti na biso ya Tiango kuna. En tout cas bakata banini moko wana, bakabeli nga mpena moto yango akabeli nga esinga lupango moko, napesi oyo lokola eza bavaleur ba 5 000, 5 000, akabeli nga 20 000 moko na facilité mpona nzembo oyo. En tout cas naza naozanga mpena maloba sur yango. En tout cas, bato tu bazoconsommer nzembo wana Merci mama, bacontinue koconsommer yango, eza mpena œuvre mpo nasali mpona bango, bacontinue koyoka yango. Merci mama, nasalelaki yango bamama. Lelo oyo bamama oyo bayokaka nzembo wana, la plupart soki nakutani na bango bayebisaka: "Ah, mwana na biso, merci nokanisa biso." Après bagato Bivens, après baloka Kanza, après bapapa Wemba, oza parmi baartiste oyo akanisi biso bamama. Mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, mama na ngai, o mama na ngai, mama na ngai, soki lelo naza envie, eza kaka mpo na yo. Mama na ngai, oboya kolongola zemi, otikanga nakola, nakoma moto. Mama na ngai, nazanga eloko ya kopesa yo e. Mama na ngai, tika nayembela yo to nzembo ya esengo. Na ntango ya maladie, ozalaki toujours présente. Na ntango ya minyokoli, bato bazoseka ngai, yo nzela losambo. Nzambe na ngai, batala Bekam na ngai, akufa te. Sino mokili ekoseka ngai ye, liso na ngai atyaku kaka ye yo. Mawa ye, mama na ngai, natikala kaka na yo, Bekame. Ça, c'est bien. Na ntango ya bapasi, bato bazoseka nga, Patrik, nalongo ebulo, nakomi chômeur na mawa ye. Me nakobokola bana ndenge nini? Bato bazoseka ngai, Bekami esili. Mama azalaki koloba: "Ça ira." "Ça ira, ekosimba kaka un jour." Ça ira e, kobokola bana na yo, Nzambe akotika yo te, aza mpo na bato nyonso. Ça, c'est bien. Ça mérite vraiment l'acclamation. On est là. Merci maman. Bato tu bakende bas'abonner na bapage nanga Patrick Beckham TV, bakende bas'abonner, bapesanga force. Naza artiste na bango oyo azocontinue kosalela bango boulot. Oyo nga mona mibenga garçon d'avenir, nazotala, nazoconcentré avenir, donc voilà. Garçon d'avenir. Est-ce que affaire ba numéro 1 oyo natuna nanu, na génération na bino, oza garçon d'avenir, yo mpo olobaka déjà ke orchestre eza orchestre des rêves, hein? Orchestre. Équipe d'avenir. Équipe d'avenir, orchestre des rêves, oyo bato baorêve. Voilà. Et kuna mpe bato ozoloba numéro 1 ya génération. Parce que quant à bino, génération ya bino, boyeba bino File, Patrick Beckham, ba Ibrator, ba Materazi, ba Pidasta, bino tout wana, numéro 1 ezalaka nani? Bon, déjà merci pour la question. Côté wana, namonaka ndenge nini fo napesa réponse te na question, mpo déjà mpo moto akóma numéro 1 na banuméro 2, fo eza na baje concours to fo eza na babureau oyo bato bakenda basenregistraki mpona koyeba ke bon, tosali sikoyo concours oyo na biso, toza 10 artistes sur 10, na bima numéro 1 na bima numéro 2. Bon, nga sikoyo na association wana ya banini wana, natikala kokota na kati te, natikala ozala te ya banuméro 2 so numéro 3. Association na bango ya basalaki yango to association ya motu oyo aloba ebongo, nga azalaki te. Donc naza vraiment désolé komikotisa na liste ya makambo moko bato basali, nga nazalaki te na kati, ekozala vraiment impossible. Donc ngai naza kuna te, nayebi te soki ye alobi oyo alobi wana, soit soki balobi ke baza banuméro 1 o numéro 1, balakisa biso bapapier yango ya vote yango esalama wapi. Faut eza na compétition moko boye esalama. Faut eza na compétition, faut ezala na bavote, faut ezala na banini. Eza lokola ovandi boye, tobeta lisolo moko boye ndeti nga Patrick Bekam, e nasali avion, bato bakomona wana nde yakomi mpoma motu osala avion. Avion osala yango ndenge nini? Ya bandoki to avion? Déjà baquestion ya butu to ya ya butu to ya moi. Donc bato nga nayoka dama mutu mo alobaki akomi numéro 1, nakomona mutu mosusu abandi liboma, nakomona lokola mutu akomi liboma, po eza normal te. Na natie yo babureau yango eza wapi? Mbala moko nasombi avion. Donc côté wana, nga nazala mpena mieux placé te sur ça. Mais eza na baquestion mosusu te, na baargument mosusu te, na makambo mosusu bato abimaka nango na mboka oyo. Donc te, il faut bakoma tala maestro aloba likambo moko wa fo bakata baboma ebima, fo hôpital mpe koma nanu. So mo artiste mo alobi likambo eza normal te, bozongisi ye nanu. Artiste, bon, yo olobi ke numéro 1 so numéro 2 ezali, bon, babureau yango eza wapi? Bon, ntange na baartiste oyo bazalaki inscrire na kati wana, po toyeba ndeni tokotuna bango. Nayebi te bango omenga boye, sikoyo na koloba nini na makambo? Nazalaka te, nayebi yango te. Donc ndenge babandaki, ndenge basukisa, ngai nasala, ngai nayebi kaka ke nayekola ye musique mpo nasala plaisir na bafan. Le reste wana, bafan nde baoyeba. En plus, musique ya Congo ezala compliqué. Soki oza moto ya Patrick Beckham, ata Patrick Beckham asali mabe, ozalaka motu na ye. C'est ça. C'est ça les mal. Yo yo tya sikoke ozokosela bato makambo to nga na komi, est ce que bafani na nga bayebi soki eza bongo? Comprends? Est ce que bayebi soki eza bongo? Olali noko, olamuki, osokoli mai. Bon, ngai makambo bongo naza plus côté wana ti namoni lelo tozotala age ezopusana, lobi fo tobala mpe, fo bala. Il faut bala. Fo na bala. Si déjà. Kala mingi te, tika na bala kala to te. Ah, mais quand c'est voilà. Kala trop te. Tout ça là là kala te là. Kala trop te. Kala trop te, si tout va bien. Tant na mois de novembre awa nakobala déjà, mais toluka nde année. Tozoluka nde année. Mois de novembre ya année 2020, oluka nde année. Toluka nde. Donc nde oluka nde na sikoyo okipata 2100. 2100. Vraiment, Patrick Beckham azolinga bala. Mère aza déjà. Obi nga kozanga mère te, tate obi, ah, nga kozanga mère nde nini? Noko boye mpe nga kozanga mère nde nini? Mère ali, mère ali, tozocontrôler kaka terrain. Si tout va bien, napesi date, napesi mois, nga linga novembre. Esenga bien mois. Nalinga novembre, novembre. Est ce que naluka nde kaka ne, naluka nde ane kaka? Ntango mpe ata les 6 jours kanga ya botama, les 6 novembre. Problème ya te, nazoluka nde ane, mais ngai mpe na mwana alingaka kobalela. Ane nde nano. Ane na oluka, ane na oluka, mais mwa ngai nalinga so libala fe na novembre. Donc ça, c'est bien, voilà. Mais est-ce que oyebi ke babengaka mpe garçon dérangeur? Tu es garçon mo tu déranges les gens par rapport ya physique non mobimba. Tu t'habilles bien, tu es Merci. beau, tu chantes bien. Merci. Donc tu fais bien ton métier. Et comment koko bandeko no mosusu bamesie keto bakoma obengo garçon dérangeur, garçon qui dérange? Bon, là, dis. Onyonga baninga po ani? Te, ngai nionga te. Osala yango bongo? Nanionga te, naza nanga boye. Lelo nalati na ngai, nalati nanga ba, nalati nanga boye lelo, nanga ba Balenciaga, nanga simple comme bonjour, nalati de tout noir. Oza simple? Si. Ah, Beckham encore, hein? Boye oza simple? Nga nanga trop simple, oui, naza simple, nga na palette, naza nanga boye. Balenciaga lipapa boye? Nga nanga simple. Parce que tout na prix nango, hein? Naza yango cher te, eza yango babilo ba 900 et quelque. 900 et quelque? Ah, 900 et quelque nde eza cher te. Bozonyonga bango. Tosala, namoni kolatisa so bafendi so bachachi awa. Nga alati Dior. Dior, Dior na makolo te, namoni majokinga, namoni chachi. En fait, lelo biso toza yo bato oyo bayebi te, bayebi te, bayebi te so nini te. Tonton Hervé nana babonga kala, à part kosala nano bémission boye, aza président ya groupe théâtral. Voilà. Comprendre? Donc nde toza boye, toza baartiste, ovanda mpe boye, motu mo asalinga kado ya boro, ovanda mpe boye, nabi tobetela kutu bavandi, osali bakado ya bavoiture, tozwaka ya bapalin, tozwaka. Donc eza normal, eza babien matériel, tokolata yango lelo, lobi époque nango mpe leki. Donc eza yango normal, mais oyo eza important eza ke soki tosala boulot yango, ozomona ke grâce à bafan wana nde osalaki Patrick Beckham asabiyaka boye, eza grâce na bango nde esalaki Patrick Beckham aza oyo aza. Donc voilà, Nzambe azosunga, tozo avance na biso. Secret no ya musique eza nini? Parce que ye une année, mais partout dans le monde entier on parle de Patrick Beckham. Secret na yo eza nini esaliki ya Beckham avanda na mito ya bato, akota ya mito ya bato, babanda koyembaka banzembo na ye, babandaka kotangaka kombo nde, babetaka lisolo na ye, akomaka mpe kobangisa bandeko mosusu? Tonton Hervé, eza plaisir moko na biso, eza grâce, eza grâce. Donc ovandi boye, ovandi, oyoki mpena, ovandi boye, oyoka motu mwa moto aleki, nzembo na ebeta na moto ya moko, oleki na bar moko, ata 10 bar, moyoki ata mwa 3 bar babeta nzembo no, esala plaisir moko pas. Nakuti esalenga bien. Lobi nakeki nkolo, nake osala évaluation ya groupe, kokóma na okóma ta tosisi évaluation, tokiti na maplace maboke kuna mpo tolia maboke, bar kaka toyoki kovanda na boye, WhatsApp ezobeta. En tout cas. Et puis ekomi kaka na place ya libanga na ngai. Tonton Hervé Lesa, en tout cas, en tout cas, eza plaisir. Nazo continuer kosenga bafanatique tout merci na oyo tout baosala mpo na nga Patrick Beckham. Batika te, bacontinue koconsommer nga bongo, bacontinue kolandela artiste na bango bongo, na baconseil, na baidée, ekosala vraiment bien. Omoni lelo mosala esalaka bien, osaleli bango yango ere bango baconsommer bongo, baotélécharge, bazosomba. Ezosala ke ozwa mpe quelque chose, okoki kolesa papeti, okosala makambo mosusu. Nga nakosenga bango kaka merci, po bango nde basalaka biso, bango nde bato bakomisaka bato na baplace moko boye. Soki baaccepte yo, faut koremercier bango, surtout na Kini awa. Eza facile te. Obimisi nzembo, ata 1000 personnes kaka pamba bayeba nzembo no, po y a des succès, il y a des succès communal, il y a des succès ya quartier, il y a des succès ya baveni, il y a des succès ya bapays, il y a des succès. Mais biso, Nzambe azosunga biso ke omona mpe ke succès ekatisi mpe Angola, babengi bino, bokebeta na Angola, ndenge elakisaka ça va quand même. Ovandi boye, na kati ya une année, babengi bino mpe bokatisi, boke Brazzaville. Et là nda nazobule déjà, si tout va bien, na okati ya Brazzaville mpona kobongisa makambo kuna, bofo tokebeta mpe na ngambu. En fait, nde toza ata na bakermesse, baobenga bino mpe, boya bobeta. Cela veut dire que bazoconsomme bino, baconsidère bino en tant que baartiste congolais. Naza fier d'être, donc voilà. Et surtout nazonga moke na Chetemba, boss Chetemba Kayembe. Bamusicien babeta na bango kuna, bakulutu, bamaster, bayaya, baleki babetaka kuna, abambaka bato mbongo na pasi. Mais on était surpris ya komona boss azwi tala ebolo ya mbongo, aye opesa Bekam. Alobi: "Non, ce jeune, il est merveilleux." En tout cas, nazalaki flatté. Merci beaucoup, boss Kayembe Chetemba. Eza mpona koflatter te, eza première fois nasola na boss. Ezalaki jour wana. Nayokaka boss, namonaka boss na mosika, mais kosola farafara na prêtre, en tout cas nazalaki plaisir moko ya koyoka parmi bagrand mécène, parmi bagrand nom ya mboka oyo avanda, alobaka: "Bekam, tu travailles bien, tu chantes bien." Ndenge naza boye, na liste ya bagrand bamusicien ya kati ya mboka oyo, nakomi koclasser yo wana, oza parmi. Merci beaucoup. Vie paka na nzembo na kati album na biso Histoire. Ça, c'est bien. Boss Kayembe Shentemba ana nzembo na kati ya Histoire. Tozo continuer toujours kosala boulot. Nzembo wana eza: soki esimbi te, luka mosusu, kolela te. Soki esimbi te, Kayembe Shentemba ye. Donc soki esimbi te, luka mosusu. En fait, nzembo wana eza ya plus mpona baconseil ya koexplikaka bato oyo bazalaka koke mosala boye, mosala esimbi te, akeluka olo aluka mosusu, avandi na ye: "Anga mosala esimbi te mpena banshiki na tanga." Avandi na komi paresse. Nzembo wana ye siko mpona koencourage bato: soki esimbi te, luka mosusu, kolemba te. Soki esimbi te, luka mosusu. Même na balove ya lelo, omona mpena ke motu moko boye aza souffrir na mama bolingo, bolingo esimbi te, achange identité, soit akomi motu moko boye, soit mamaka moko boye, soit aboyi ne avandi na ye. Non, malade eyaka na basusi, na bastress. Yango nazolobaka: soki esimbi te, aluka mosusu, alela te. Le boss. C'est vraiment édifiant. Soki esimbi te, luka mosusu, kolela te. Kayembe, soki esimbi te, luka mosusu, kolela te. Onjo osangisanga na nzembo nanga mwana ndolinga. Moko azalaki opangisanga ma ya miso na elongi. Fan de ça. Moko azalaki obondelanga lokola bebe na yo ya moke, tout le temps kobenganga chéri, tout le temps koembrassenga. Bajeteme na yo eleki kutu ya bebe na 3 mois na elengi. Lelo komochange no maloba, Kayembe, lisusu te. Soki esimbi te, nga naluka mosusu, lela te. Soki esimbi te, luka mosusu. Na na studio nazo travailler. C'est trop mélancolique, Bekam. Si, si, si. Oza na besoin osala bato nini? Te, naza artiste, fona en fait nga naye juste mpona consoler, mpona masser kaka mitema. Nga naye komasser, naye kaka na masser kaka mitema ya bato bazoka. Nga naye mpona koconsoler bato, naye wana mpona kokitisa bato mitema. En fait, nazo nazosala album moko Histoire. So nabimisi yango, nakoya kobimisa album mosusu après 2 ans après, mpo nga nakosala ba 3 ans, 4 ans te. So nabimisi yango, bayebaki na babimisa album mosusu après 2 ans. Donc nazo concentré mpena nasala eloko moko ya bien. Eleki makasi, ememi yango ata 6 5 ans. Problème eza te, problème eza te. Lelo bapapa chéri babeti ba 12 ans bamisa album te, azo continue mpona baœuvre. Donc en fait, nga lelo maestro bana tobeta Kirsis ti lelo, si je me trompe pas, tokokende ba 5 ans yango amisaka album ti. Donc en fait, nga na kolinga soki nango, mais ngai nanolaka bato kaka après so namisa album nanga Histoire, après 2 ans bamisa lisusu. Nalinga sikoyo natina yango banzembo ya bien o aire ekobima, ezala grave, etikala bango, donc et jouer quelque chose. Donc Ça, voilà. C'est bien. Voilà, tozokende na biso malembe malembe vers la fin. Par rapport sikoyo ya orchestre, orchestre eza baprogramme nini? Répétition eza déjà et ou bien? Ouais, ba répétition ezongaki déjà, ezongaki ndenge comme d'habitude nde ezala kaka. Tozo répéter na espace les paniers na 8e mairie industrielle. Tozo répéter wana chaque Mercredi, chaque lundi torépéta a na résidence chez mon palais na Pigeon. Torépéta mpona kosala, toza sikoyo na miniti to na studio, tosala générique. Si tout va bien, tozobimisa générique kala mingi te, topesa bango date. Baninga bazoluka misala, yo kaka se kolala pongi. Baninga bazoluka bulu, yo kaka se kolala pongi. Bidoroma e, bidoroma e, bazela bidoroma ezoya, bazela mpena. Tozocontinue kotravaille, tocontinue. Bazomela baofina, baomela baofina. Nini wana, baomela baofina? Na musique ya Congo, baofula baofina, baofula baofina, ezoya, bazela biso na générique. Opesinga mapanza motu na oyo. Bazela. Musique ya Congo. Wana nayiba kaka ndeti yo kotoyemba buka lilala lilala, ndenge mpe nayiba yango, nakotisa encore na systématique. Voilà. Ça, c'est bien. L'artiste Patrick Beckham, en tout cas, c'est un artiste sympa, cool, gentil, poli. Donc il a toutes ses potentialités. Quand il parle, on sent vraiment, il dégage la politesse en lui. Il dégage la sagesse, l'intelligence, et sans vous mentir, et sans flatterie, et sans ceux qui ont parti pris. En tout cas, nga lobara boyebi ke tonton Hervé nazara toujours au milieu. So mabe ezali, tolobara, mpe ya malamu ezali, tokoapprécier, tokoféliciter pour que ekende kaka toujours malamu. Baséance studio, est ce que eza déjà banzembo déjà esili to banzembo mosusu ezali na bato bazwi te? Non, banzembo ezali. Natikalaki na 4 nzembo. Bosca Yembe asombi da moko, natikali na 3 nzembo, 3 na bato baya, bato na basombi te. Baya basomba banzembo, baya, ekozala bien. Tikela natanga nzembo moko. Première te, tonton Hervé, ozalaka mpe na l'art ya nango, eza yango bafo bala ya kopeye, ya kopeye to osala bien. Combien? Oh, kaka tosola coulisse, combien? Wana tosola, tosola ya mingi te. Ekoma nga te pour le moment, banzembo na nga ekoma na ba 15 000 te, na babanda ba peu près bapembeni wana kaka. Ça, c'est bien. Voilà, tout comme déjà suka beka mot de la fin, les chansons nyonso na ba villageois, ba mélomane nyonso ya bonne musique et puis ba fanatique nyonso ya Patrick Beckham, tu peux lancer quoi, message n'est pas là-bas? En tout cas, on a lancé comme message, nalinga ba fanatique na nga trop. L'œil du maître et artiste na bino. Merci na opportunité, merci na grâce tout oyo bozo pesanga. Merci na chance oyo pesanga. Je suis fier d'être votre artiste. Bo continuer ko soutenir nga. Na to lancer pe message a ba to pirater ngai page Facebook na nga, Patrick Beckham l'œil du maître, oyo bato bayebi officiel wana, bato pirate yango. Toza surtout kota su kuna te. Bato to bana posa na biso, basabone na page ya sika ya Facebook, Patrick Beckham l'œil. Bakende ba TikTok, Patrick Beckham, bakende basabone, ekozala vraiment bien. Artiste na bino oyo Patrick Beckham, nalinga bino ya trop. Bocontinue kosoutenir ngai, bosabone na bapage na nga tout, na bachaîne na nga tout, bozala wana mpona kosoutenir nga, ekozala bien. Merci, merci na yo mpe merci na ngai na Anel Kamboye plus 10, joyeux anniversaire. Dan Makwala, Oli, Oliviera Kiala, Olivier Lokesa de Parigo, Nick Cheta, section de le tout, bato to balingaka Patrick Beckham baza ebele na Ngola. Totali Ben Willy le Gabonais, totali Paolo, Paolo dos Santos le guerrier, Bodik Matadi, Ben Willy le Gabonais, toyei na Pablo Kini le grand déclarant na Luanda, Pablo Kini, baza vraiment ebele bazo soutenir Patrick Beckham. Tous les amis de Patrick Beckham baza monde entier, bazo continuer kosoutenir ngai. Merci na yo mpe, merci na équipe tout. Donc voilà, merci d'avoir tout soutenir l'œil du maître. On est ensemble. Merci. Merci beaucoup, Patrick. Merci à vous, chers internautes. On est à la fin de cette émission. Quant à moi, je vous dis un grand merci, la confiance. Vous savez, c'est toujours la tonton Hervé, c'est la Monsala. Et puis, je vous demande de vous abonner massivement dans notre chaîne pour que vous ratez l'information. Tonton Hervé, je suis là toujours. Merci à notre DG. Je vous salue là où vous êtes. Merci à DG Bonaoka Bienté. Malgré que tu aimes pas les dédicaces, au permettre à nga fona tanga kombo non, parce qu'il naza à l'aise te. Et puis j'entends le nom de ta nièce, hein, je crois opesi ngango mpe te. Nazela na message na monte nga mpe nabosanaki, mais je fais déjà l'émission, je crois napesi mpe kaka nièce na mbote. Merci à Patusiko, papa Nelisiko. Merci à maman Suziso, maman ya Mourinho, maman pasteur François Vangu depuis Paris, église La Flamme des Fées. Merci à Lolita Molosa bébé goût nouvelle énergie depuis Australie, Lily des mois depuis Suisse, Lily des mois. Clin d'œil à toi Lily depuis Suisse. Merci à tous les amis de Tonton Hervé, merci à Patrice Papa Elise Goziksa Bango Merveille Denis derrière la caméra. Clin d'œil à toi le mannequin, lui c'est le mannequin Denis Merveille, le mannequin Abisso. Merci à tout le monde. Bah, tout balingara, bon, balingara. Moi je vous aime beaucoup. Quant à moi, je vous dis au revoir et on se retrouve au prochain numéro. Bye bye. De Banza London TV avec De Bruno Original. Abonnez-vous sur la chaîne YouTube de Mbanza London TV Original.